vie na nga Andreas da Silva Mendes na kati ya Allemagne nabengi na atindela na cote nsima nabengi vie na ngai eh, Benito Mwanza na kati ya Autriche apo nabengi drapeau blanc na kati ya États-Unis to atiaka kimia eh, o ba décembre yango te bafeti yango esi ebele biyaya tokotisa kotisa hmm. yango bandela asala na mosala te vie na ngai na mokangi na ntongo nabenga ngo drapeau blanc eh. ah, baza mbongo eh. bakana sikre nde makambo Allo? Eh, drapeau blanc moto atiaka kimia na kati États-Unis eh, Roger Milambu ah, vie otiki petit no boye ndeni ko ah, vie nanga banda olobaki obwaka bwaka ata mwa eloko ko yaya taka décembre bana bakota ata mwa nini ah, nakotisa ata bana ata nini ata mall Hein? Ba décembre yango vieux. Ba petit no ba changer ata 3 fois 3 fois. C'est bon. Ah, vieux nanga merci. Eh, prêtre des prêtres, prêtre des prêtres, Ramon le drapeau blanc. Eh, Roger Bilamou nde makambu. Merci yaya. Merci. Zazo. Avant tu ya Miss Lolo, mwasi aleki Tour Eiffel na molai. Mwasi mbinga. Ye moko, chéra moi. Comment? Bino bazafu bino bwa bato moko lokola na cor. Sona obenga cor. Yo zwaka nga pete. Mibalo ya mike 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 te wana. Ntango obengai nga nayebi soki naza occupé dans 10 minutes na okoma. Nakomi te. Eh. Donc yo pona ofandisi no mwasi aleki tour Eiffel na molai. Poitrine Android Miss Lolo. TGV avion de terre. Billet de banque ovandisi ye awa mpo avanda kaka na terrasse boye. Eh, eh, eh. Awa bayele lo te. 10 minutes oyo ya te. Barman aza. Eh. Bango ko baotala nga. Bakipela bango match iso ya Vita na Maroc kuna na TV so eza equipe nini yango. Barman. Eh. Yaka na depression. Olembisa nga eh. Eh. Yo kaka te nga nozelo. Eza après kolomba faut to déplacer to sisa te. Parce que na boba pecha na baya kuta kuta nga so baya ba cha ba mbrie ma ba. Bapesi bapesi Jenny na petit Giovanni. Oui. Ah wana ba petit na nga nga na kocha bango wana ba camarade na nga ba miki. Nde to umela te. Après so to melika pression ba to luka mwa eloko moko. Chambre te. Te na makasi te leo na makasi te. Ah, moi j'ai envie de... Te te leo te. Te nasali mingi mikolo. Eh, mingi osala banani? Osalaka na nga. Avant-hier. Ebongisana. Avant-hier nabimisa ye trop pardon. Te. Barman. Tokota tokose reposer kaka. Te nga na se reposer. Mais nakokende ebele te eh. Ata mo 4. Yo nde alobaka azotala soki 4 eh, biso nga na biso bato omonaka mpasi no omonaka mpasi 4 atitika eh, te hmm, nabeta te mikolo mokongo ezosala mpasi bama nzela na ermo sikoyo yo jour nanga nazobenga yo ozoyebisa ngai naza kaka na coin naza na coin otiki ngai nasali 16 minutes mais ozoyebisa ngai dans 2 minutes nazokoma hein jova ozoloba kaka oyebi mpo aninga atika osala 16 minutes oyebi pourquoi obetaka na misi misi azalaka nani hmm? misi loloko doyotala no te eh. ntinda oza na pa oliaka nyama eh, otala elongi eh, arrête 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 wana ekomi babétise miss lolo miss lolo ozotangelaka na okenda miss lolo wana nalinga jovo bien nalinga miss lolo olinga mpe na miss lolo ba bato babeta kala babeba bajoueur ya kala bajoueur ya lelo nde babarça biso bajovani bajoueur ba bacristiano bamessi biso nga nabeta na miss lolo ah, ozowangana Oh, mamu nini ozoloba mama buzoba bo sikoyo ti nde toloba va bien ke ozala mwasi bozala mwasi mobali te biso bino mbale ye nde moto abakrakaka nga so na ye aso boza te azoyebisa nga na tuni job aza wapi azoloba ba biloko mosusu oyo ezalaka te nga na okenda misi lolo wana nayaka koluka giovanni nayaka koluka misi lolo te mais nde bozala bobeta déjà matimba. Na koleka te. Boni bakozoba mpona okende nango wapi? Nasala yango mpa na yo. Nalinga nanga te eloko na nga moto mosusu akota. Nalinga lidu ekotaka na lidusu na nga. Ngai ya nga nde nalingaka nde ke ekende pa moto mosusu. Nalinga lidusu na nga moko sikoyo eza ni toa na fete moko fo basenge biso 100 dollars moko fo toke soirée moko tobongisa soirée soirée canne à sucre. Ok, ok, problème. Ah, na ba petit coupure te na na 1000 euros. Comme ça tant okita na se sur le 6 ba mama na biso ndenge na changer comme ça na opesa yo 50 ça va. Bakisa ta 30 lipesa mwa 80. D'accord, ok. Na opesa 70 na bakisi lo 20. Ça va? Ça va. Omanga nde kaka so nasengi yo bakisaka kaka opesi ti sikoyo tentine nde naobi chocolat nde nakoka aussi pourtant te so namoni tentine esalaka nga bien makasi iba pembe no bamandefu nakoka te esengaka kaka fo tokoma kaka tokezwa tozwa nini visa visa to voyager toke chine oko voyager mama zela oko voyager voyage ata molai lelo sikoyo fo tokende mikolo nyonso kaka boyeboye malili boye ena mpe mamelo te après tout d'accord mais lelo na kotravaille mingi te mikolo naza na barepos jour wana totravaillaki trois semaines passé te lelo mpe nga mpe naa mposa otravaille mingi tata seti ça va ah seti otakpa seti kuyo washa Jova 7 1 2 3 4 5 7 apamba te 7 kaka 7 lelo 10 te 7 nga nalinga mpona sentir oyebi biso nde bato bimisaka énergie mingi bino bopedra na eloko mais nga mpe nasali eloko mosala yo kosala yo 7 4 4 oza likolo na nga 3 nga na travaille omona eza facile na otravaille mikolo oyo bakisa sika ebimisi balondo kasi bamokongo banini biloko afokolia jono obimisa nga miso te mpona beta 5 tala miso ekomi kaka ozobenga nga ntaba mobali nyama miso obini tokende d'accord tokende tobi tokosusu misu misu yo ya esu a Jenna nakosupporte te bote nelekela ngai ye hmm? En plus nayebi so yo faut tika omela trop. Ozomela trop jour wana nga na komi naza na 4 bouteilles. Yo okomi déjà na 8. Ya biso eza ya famille na moswa. En plus omela masanga pa pamba te. Castel. Ya biso eza ya famille. Te boye te. Maintenant soki tango toke loba nango faire rigola. Tango tokendaka kuna ndenge oloba ozalaka bongo te. Tango tokomaka tika nga na pema, tika nga na pema. Aussi longtemps nga naza déjà soki ndenge nini. Oh. Te yo olinga okende wana ki lapin. Donc tosala ngo ki caméléon après avoir kobota yo okufi to lapin so asisi mwasi akufi. Kasi mpo oyeba te mpo oyeba naza makasi naza mobali ya bopikiliki fo oyeba bongo. Saka na nga. Nasaka. No ba je osa ya sei te. Nga na Jenny nakota ba ujana nga ba jana ba sesa nga te bebe. Moni yo ba mobali na nga leo na lobi kosesa nga ba jabu zoba te. Oki. Yo pe en plus nga na omono clair te. Na nini? Oui. Semaine passée namonaki yo ngai yo mona ye nga ti nazobenga yo telefone ezosone so ozwi otali ozongisi boye namoni na dejo moko boye bayaya moko boye balata ye bien balata ye baservete moko boye baadidas boye ya bien moko bakutu yo na nsima mokongo nabengi yo mpenza pe mpenza ekoti ozwi otali bozongisi ezalaki yo te bakoko ya niarkos babenga niarkos koko ya bango kolata eza ya famille nde omona eti ah, bakoko ya niarkos aokango na mokongo azomatela yo Copy ya Djogo Abel Mwamba na Angola obike nde boye. Ah. Faye nga nakoma nani manager na yo yo beta. Abel Mwamba na Angola abetelaki yo. Oyebi nga nalingako mingi eh. Milolo nakipaka bango te. nabima na milolo nazwa eloko ya malonga te quelque soit pembe na ye tout ça banini banini nani nabima na ye tout ça bebe bapembe wana eza bainfluence nga arata ndundu ndomona nga awa naka nakasa bandundu ndundu oza fin eh. obi nabima na nga na bango milolo na tala aza na ye mwasi par rapport à par rapport yo nde mpenza ko na sentation naza na yo nazalaka lese bebe yo mba vi na ngai wambala vi na ngai babengaka bapesi ngai batoli mpo na yo john ebonzo na angola jonathan pengi gloria mosungai na johannesburg babenga babi na ngai vana mobali wana mobala vi na bebe nalingi yo nzambe na ngai nini yango namiboma me ngai nde mabe na yo nde so nazobenga yo fo oyambaka telefone mbala moko milolo kutu ata abengi nga mille fois nayambi ye te toza na yo nini opesa nga bamilolo lolo aza nani à part libela aleki ngani non nalobi kaka nalobi kaka mpo na koloba kaka boye nde nakokaka ti eh, eh. ebonde basaro na saison sèche yo osama pembe na volcan omoni omoni muchopo akati wana ndenge esalanga soki oloba na osanti yo température no eleki na volcan ba vi nango koka ti yo bobanga attention tokende yango oyoka posa nakoki olongola ata moko ah mpe bato baza te nakoki olongola ata moko esi posa nini posa nini boposa nini na balola fufu posa mbuma te esopaka yo ah, yo Biloko ya wana posa, nayebi déjà posa. Ote yango balolaka fufu eza mbuma te. Siko nalamba ngo na ndako mpo oyo oyebi kaka kuna tolia na ndenge aji. Bon, so eza fufu solo, telema, tokende olamba fufu. Bango baleka, ekoma biso, bango baleka, ekoma baka na sucre. Mais masolo na nga, so bovandi na milolo na nani kobeta masolo na nga mpa na ye te, kombo na nga ebimaka te. Oyoki Joana oyebisanga nana na posa 120 $, opesanga nasala boye, nasala boye, naopesa 20 $. Alingi kozwa 20 $ te. Osi lotanga na ye, natanga kombo no boye, afâché. Jeni nini, Jeni bangonga nazoboko. Bakokola te kozofete. Oh, Jenny, ma chérie, bon, ozolela pourquoi? Eyanga naza te. Arrête ça. Ok, ça va. Cotisation eza combien? Cotisation combien? 100 $. Onalalaki oyo na okunda o papa. Ok, ça va. Ok, awa oyo eza 1000 euros, comme ça tokita na se, hein? Oyo eza 1000 euros, tokita na se, comme ça na change bongo napesa 150 $. D'accord, ok. Nalingaka non, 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 non. Ok, osimba na yo, mais oyo eza mbongo ebele, yaya. Allez, toke. Okobendaneli na bero tia na nsima mpo esaka inspiration te, bébé. Ok, naopesa na se. Tika olela. Ntango ozolela boye, ezosala nga bien te. Soki lokola koko akufi boseke, tokosala te nini, tokosala te. Tosala ni rapport mpo totikala la police baboma ekoko koboma. Ah, tika boni, ozosala basambla boye po toke.